A bandeko inos B a lobby esa fo deba makamba inos B a lobby e a fo deba makambu o pa lobby soki ba misuba sepel nango misuba sepel nango te e a fo deba. Et ça, c'est comme ça, là. Et scandale à boîte. Et ça, c'est comme ça, bimate, qui est bien, ça m'a loba, oyoyo. Moutou moko na moko a imagina, yamabe, contre Inosbi, to contre bateau msoubazolo. Donc, et sa polémique, moko, ce que le baba qui n'a pas mouké, est une chose anormale. Pour Inos Bialobi, bato baza contre-été, bako loba, baza pena droit. Mais tango batango, ba le ki si kwe belé, na ba oyo, ba li gaye ba loba te ba lobi, surtout, batoutou bazo me mango, na niveau moko mbote ba papa ba mama bandeko mbote barando na barandonete mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te mbote ba jeune garçon na ba jeune fille mbote banamike na ba bébé mpote ba sainte Anouarite sainte Thérèse sainte Ingrid Kabongo na ba oyo ba memiango niveau politique ba to ba lobela ba kamba politique ba doyen ya makambo wana ba koti na makambo yo Inosbi alobi bandeko Inosbi eloko totakele bakasi atanga na takete me eloko azuli batak eza penza maloba oya bimisa kite ezali elongi oya zanango oui yango ne problème ezali na model ya rasto ya tribu oye azanango yango ne problème e bandeko totala balamu ekomema wapi do Inos B soka lobi akende beta na Rwanda ebimi problem siko ba politicien ba homme d'affaires ba kende pe Rwanda ope boyebi ebimi saka problem ite po bana bilongi ya Inos B te. Ba musicien pe ba kende beta. E bi misare skandala munene bo ete. Po ba ne longi e Inos B te. Na yebi. Be skandala pe bi maga. Netina le gramo pao. Soka lobi basa ba Rwande ba la kitoko ba Rwandes. E tchara pe skandala na yebi. Mais oya Inos B nana kepe Rwanda ngote ko beta metala makambo ko mobima o sayamba ba mona ayambi ba Rwande soki nenda ku soki wapi mais Inos B azali mutani ya frontière bongote azapine lo jebanani
elongi ya Rwanda. Melokula za Kongole, sekia za pina wandiko na Rwanda. Ndengwa nati, neti biso ba Kongo, tozala bandeko partu, dongata na rubaka, nana bandeko na Brazzaville, nana bandeko na Angola, nazape na bandeko biologiki ya makila moko, ya bakoko moko, bongo, do inosbi, se normal, azamuta goma ya frontier. Memi yo, soko vanda kana goma, enjur poko lingo kene na Rwanda kutambula. Ndengi batu baka na Kinshasa, baki nige Braza. Donc, makambo ezo bima pona inosbi, vraiment, eza biente, et puis ce n'est pas gentil. Mwana oyo, tina mutuna ye, amemaka kikongole na ye, kizairwa na ye. Bolinga boko mise Rwande. Ye na mutuna ye, Rwanda, ezali peye tranje. Meba Rwande, baba ndeko na biso, akosite. Bandeko obovan na Belgique. Bolo bananga, toza la Claire. Boza la kadaba Rwande te. Bozalaka. Nanga kutu la zaka na Utrishawa. Sona kie Belgique. Na koma akata na Rwande moko tozo solola. Tozo mela pema sanga. Awa peno Utrish. Sotu awa na Utrish. Tosanga na kapena ba Rwande. Toki nige pena ba feti na bango. Bango pe bayaka na bafeti na biso me, parazali babanga, moko moko. Me biso, to banga katito kinike na feti na bango. Ata baza mil, biso toko kinika 5, ata 10, to koti pe. Batala ka biso pe misu mabete. To zapena basi na bango balingi biso, batala ka biso misu mabete. Donc, baba ndeko na biso, inos bi akosite. Mandeko, foko yiba ko diferencier gouvernement ya Paul Kagame na ye moko. Ko diferencier gouvernement ya Museveni na ye moko. Ba Rwande, bokolo ba a, bango ba loba ke lokote. Me wako lube loko tepo na presidenta na bango. Pariseke azubu ngisamboka na bango. Bako lubarie. Sokinde Kongo etake bango. Bako mkufa awana bako luba na presidenta. Tana makambo luka okomo bo misabiso. Mesikoyo makambo ya luka ebo misaka bango te. Ezobu ngisa bango. Internet eza na tous les coins ya Rwanda. Ba carte d'identité okoko bimisa partout oyali na province sans ko déplacer na ordinateur. Donc bazala makambo ebele obo kontina mango asali bakoko si deklete. Donc yango bakoloba kama makambo politique na kipango te. Eza bongo. Pemi tingi mkonzi na mga lopaka, bayo kaka. Ba o ba yebi makamu mususu, ba chaka teti, bakufa. Ato kimi na Afrika disid, ba landiyo babumiyo. Ato kimi na poto, bako wala ndayo. Do bango, bazana lika mbako sana te. Bakubo ya pe mkonzi mboka na bango te. Ba Rwande. Donc, inos bi a lobi mabe moko wana te. Asali likamwa mabe te.
bandeko. Bozo ango penza na malembe bo karikile. Eske komportema ya inosbi na makambalobi? Akoteka mboka. Inosbi. Ye mutachesi babitumba. Meno. Bandeko. O inosbi alobi mabepo na bakinwa. No. Alobi na kelike batoyo bazo tete pe Rwande to na bazo lobela leste. Ye pa repondre bakinwa. Malobi na bakinwa nyosote. Alobi na ba o bazo tete bato a rezo sosyo na batu mzoso. Bandeko. Mwana ali musicien azosa la fierté ya Congo. Na motu na ye azali congolais. Makila na ye congolais. Aza même pas na ide akine va na Rwanda. Azo tonga pe ndako ya kovandela na Rwanda te. Alors botika ye. Soka sangani na barwande, babande kona biso, azape na bafamii kuna. Soka sangani na batu bazana mitu ya barwande, oya batuchi, ea problemi te. Po yepe, azana mutu, ndenge mwona batuchi. Eza bongo. Eza bongo mandeko. Bana na biso to botaka. Tanto boti na mundele. Abibi metis. Soka kutani. Na metis mususu. Ala kote kuna. Bako sempatize te. Bako sempatize. Soki pe. Ayeba ina diz. Asa di feti, ako rubengi sa wangope dizi. Ata rubengi sa batu mususu, ata zakana batu mususu. Donk inosbi, ako zape na batu bako kaya longinaye, bana ba Rwande, ba Kongole, ako zala. Na iba kizasyon, boko chapo na ite. Ba misusu, ba cheke A, ako zala M23, ya miziki. Aye po aboma, miziki na biso. Ndeko, rezonman na yana umabete. Memeka ko bema refleksyon ma musika. Inosbi M23, ya miziki na biso. Alepe, aye abomi yango ekofi. Ba mizise bango moko. Ba kota na kaba kis, toka angwa ate. Ba iba ba mingongo vua, ba ninga mungongo, ba pesa ba ninga maladi, ba frene ka orkesta ba tumususu. Me eske mizik na Kongo ekufa? Ba nakala ba wana ukanga ba mizise ba instrima, ba pekisi ba nzemu na bango ebeta maka, ba mizise musu ba sala ba mungko. Eske mizik na Kongo ebeba? Siko Inos B. Aye M23 ya miziki. Poka kazane longiwana. Bandekone bazane longiwana. Eh? Po deba awezali mingi. Kaka ne longia Inos B. Bandeko. Bosa nisaka Inos B na Ruberwa te. Ruberwa ali politisye. Ato mouni Ruberwa na Inosbi bazolia bisika moko, foko separa la bango kaka. Ruberwa ali politisye. Azala pe na mukolo yo, bazala na renyo, na Afrika di Sud, Mobutu Kabila banani. Batoko olobela bango wala.
Mais Inos bi, boko olo banete. Ako kana mutu, na Ruberwa, na Paul Kagame, azali Kongole. Na mutu na ipe ayebika ya Kongole. Asala ka pepo na Kongo. Misusu bayeli susu. O, abali mwana biso, aboyi ko bala mwana biso, abotisie akomolo baboyi. Aha, eskerebo, azamwana muke, rebo, inosibi abotie na makasi, ezabo lingo na bango. Inosibi akola chepelo pete, akosa ape mariage. Se bolingwa na ngote, au kabwaniga. Mendege baza ensemble bongo. Eza deja bien. Babochi mwana bongo. Baza pe na bolingwa na bongo. Ba eda na rape. Inos bi a eda karebo. Na makambo itali pe miziki nae. Rebo pe azala makambo a eda. Mbani nae. Donc, mariage kabolingi. Mais non. Baza bien. Togo tika bongonde bali. Et. Ba wumelipe. Est-ce que ba couple belé aliao? Ba latanagi lo pete. Si ba wumeli lo kola rebo. Na inosbi. Ba edanaka. Ndenge inosubi bali, mandeko. To exagerete. Soto zomu na ndenga kulitete, ndenga kusala tepo mboka, eko maktaka mwabie, alor, to chika kuluka, kukumisa batu, kudiabolize batu. Po oe sala baka pa inosubi, nkana kubenga uka kudiabolize. Même écoute, Inos bi alobili kamumoko, eza mabe. Mais eza normal, amoutouti. Biso nyo sope, toloba makambo ya mabe. Ekepe kontre mboka. Toalia wati. Ba kombata kutu walobaka. Ba swana kape bango na bango atretre, alembongo, asaliboy. Mais Inos bi, kaka mutu na inde problème. Bandeko, on a l'oublié ça déjà mingi. Ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengyakomba, Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengia Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné ma famille sur Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est JP Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, JP Kiyama. Bonjour, la famille de la Combat, Congolais TV, vraiment. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakomba, Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengia Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné ma famille sur Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est JP Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, JP Kiyama. Bonjour, je suis en train de faire des combats, comme on laisse vivre vraiment. Je suis en train de faire des choses qui sont trop fortes. Je suis en train de faire des choses qui sont trop fortes. Je suis en train de faire des choses qui sont trop fortes. Donc, je suis en train de faire des choses qui sont trop fortes.
bu ya boss na biso jipe kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh jipe kiama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiama wana na koza ni saute donc na ko ko le kate sana na pesa mo boss jipe kiama boss de boss Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout au Zulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fa nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiama. Bonjour, Je suis un peu plus grand. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss Jipe Kiama wana na koza ngisa ote donc na ko ko le kate sana na pesa mo boss Jipe Kiama boss de boss